Nous allons entrer dans un moment de prière. Lelo eza pokwa na yo soki onzimi ke miracle ekosalema kaka ndenge onzimi na makambo elekinga mayele nabelelaka yo Yahweh. Pourquoi ya lelo ba matabaki ta miracle moko ekosalema na vie yebisa mutu asa pembeni non quelque chose va changer na makambo elekinga mayele nabelelaka yo Yahweh, Osanzambe likolo na nyoso na yebyo kosala okosala encore ensemble na makambo lekinga mayele na bele la kanani Osanzambe oleki bato balakelaka nga mabe nayebi je sais na makambo epekisanga kolala nabelelaka yo Nzambe oleki bato baboya konzimela bilaka na ngai je sais pourquoi ya lelo ekoleka te quelque chose va changer yemba na makambo elekinga mayele je sens une forte présence de Dieu Beleli na yebyo kosala lelo ngana beleli yo ngana beleli yo na yebyo kopesa Ezate na yebi na kobota ngai lokola estere atato sali ebele na yebi na kobala
lokola Dawidi atali boswa Goliath nayebi nakolonga ngai lokola Lazalo ataba panzi matanga nayebi nakosekwa je sais Yahweh yonde ya makasi ponanga yonde ya motuya yonde ya motuya ponanga Apôtre Paul alobi, tout ce qui était pour moi comme un gain, je le regarde comme la boue. Nyonso ezalaki na tina pona ngai eza susu na tina te. Eloko moko ekomi na tina pona vi na ngai eza présence na yo. Yonde ya motu ya pona ngai. Yemba na ngai yonde ya motu ya on y va yonde. Makasi ponanga yonde ya makasi ponanga beta tolo lobangai makolonga ngai te makolonga ngai Bakosimba naite jamais jamais bakosimba naite ya dengo sotango lozayo mokote lobangai na sanga mokote na sangai mokote ayebi kombo nanga toke ayebi kombo nanga Moïse alobangai nabenga mana nzambe Mwana yelaka on y va. Wow. Mwana yelaka to sanelie likita akokufa poete ngai. Je suis Nazamana yelaka. Encore plus fort, Nazamwana nelaka. Tombola mosapili kololoba lelo eza mokolo nanga lelo. Lelo eza mokolo nanga.
Encore tombola maboko likolo so pepozo yembobi lelo eza mukolo na ngai. Lelo eza mukolo na ngai. Kaka ndenge ozopepa ozoyemba ozoloba ngai naza mwana na Nzambe. Naza mwana na Nzambe. Ozoyemba ozoloba ngai ayebi kombo na nga. Ayebi kombo na nga. Loba ngai nakosuka boye te. On y va. Lobangai nakosuka awate. On y va. Namakambo elekinga mayele nabelela kayo. Nabelela kayo Yahweh Oza Nzambe likolo na nyonso nayebi okosa lelo yemba ya suka na makambo elekinga mayele. On y va. Makambo elekinga mayele nabelela kayo. Nabelela kayo Yahweh Oza Nzambe likolo na nyonso nayebi okosala ye okosala. Mets-toi dans cette atmosphère et reste calme.